Katuka Afilika repalive monogashet Dilitilira Kinshasa. Yeah, izolele vovako unchudila efe. Wanelo beso de l'humanité. Mbodo mbodo ya made. Bayifalansa balobaka après la pluie vient le beau temps, mais adage oyo ebaluki na lopango oyo ezwami na avenue Kimbangu, mosika te na avenue Songololo, na quartier 7 ya mboka Lukala. Bango balobaka après la pluie vient le mauvais temps. Lopango oyo, soki kaka likolo eyindi ke mvula elingi enoka, bango bazalaka na système ya kalai ngangu mpo na kobongisa biloko na bango noki te ntango mvula ekonoka, mai ekokotela bango na bandako, ekobebisa biloko na bango. Botala ndenge ndako oyo ebongwani bato, ndako edindi kodinda na mai. Ntango mbonda ebetelaka bino koloba ete totika kobwaka matiti na baterrasse to tobongisa baterrasse pembeni pembeni na biso, toyokaka te. Botala conséquence ya kozanga baterrasse pembeni na biso. Totunaki motuna epai ya kolo lopango ke eza nini o, ye azongiseli biso eza mbula. Mbonda beta na yo. Bon, eza mai ya mbula, mai ya mbula. Donc batimola terrasse moko na ngambo wana kuna na sikoyo, lokola eza négligé, bafundafunda na liboso kuna, mai nyonso ezowuta likolo kote oyo, soki eye, nzela ekokende eza te, lokola baclôture eza kuna. Alors mai nyonso yango nde ezozonga epai na biso kote. Bon, en tout cas ewumeli déjà, mpo bayaki kozwa solution mpo batimola terrasse wana na Fondation Mbuku. Batimolaka terrasse, ezalaka bien, mais sikoyo tonégligé yango, bakundikunda yango kuna na liboso. Yango nde biso tokomi na problème. Nasi napesa rapport na bachef d'avenue na biso, apesa mpe rapport na chef de quartier, mais bazala kaka solution te. Na biso moko vraiment moyen te. Ndako ezalaka likolo, mabele kotiana kotiana kotia, ndako etikali na se, balabala ekomi likolo. Tala, olukela bandeko oyo solution mpo na likambo oyo etali baterrasse, mpo lokola ebandi na quartier 7, ekokóma na quartier 3 mpe na 2 mpe kosuka na quartier 5 wana, suka na inondation. Mwana mama, yebela mpo na kodinda oyo eza mabe, eh? Fondation Mbuku baleli bino, bolingaka kobongisela bato baterrasse, banda botika Lukala ekomi kodinda. Papa Nzuzi abeteli honorable Mbuku asunga ye bakontinue kotimola baterrasse, mpo sinon te ndako na ye ekokweya. Mbonda ebeti. Katuka Afilika repalive monogashet Dilitilira Kinshasa. Yeah, izolele vovako unchudila efe. Wanelo beso de l'humanité.